omona frèr moo azoyemba e, nakende po to e. ngai nai oyo nabota na, na, na ye me nabongola motema wanaye azoloba ngo teaamoi na kati ya texte msical bajetwe ebandi balukaki na kufa lelo nzambe abundeli nga bango kuna bakosambwa bangunda na nga bakonyatama wana eza misika nzambe te ezali koyebisa batuke bakomte arande tozal na yango nakorepondre ya binoka na miziki mpo ngai naza artiste bango ozolakisake aza fo po la misike cretienne o la misike religieuse contien ke trs shose koyoka lokola nzembo ata makasi esili ngai poeteonga na ye boyemba teo poete nzele tondimi nyoko nkolo kopesanga lobokonga na nsimba tokende mosala oyo bandi okomisanga tino na suka

inoyanaomboyachentie bofo toyambeli bino na mokoloalelo ne elonga mboelona mboti mama na nga sntichbonite owi na ngolu ya nzambe kimia ezali ebele toza kobika ndenge nzambe aza kolalisa biso kolamosa biso en toucas kimia vraiment ezali bayebisaki bioakangaki epaai ndenge nini owi nazalaki arrete à cause de l'évangile de lternel ndenge thoma palo moko o y babengaka apotre magere ya jésus christ azalaka mpe arreté aa apotre na ndeko na ye silas ndenge mpe ndeko na biso moko ya bantoma na nkombo ya pierre azalaka mpe areté ndenge mpe daniel azalaka arreté babwakaki na kati ya casho ya fosolion ndenge sadrak meshac abenego mpe bazalaka areté na kati ya bukotenosor e ndenge mpe évangenis elonga azalaki arrete na hypecrime mai nzambe ya lola nzambe ya bolingo nzambe ya mawa

donc Ça la musique pour nous, nous sommes mais on fait la musique juste pour nous, nous sommes bâtis, nous koyem belabilo, nous sommes nous Alors ça crée quelque chose aux alicots qui sont valets et nous sommes bâtis. Et la conséquence est réelle et la conséquence est vraiment sévère. Pourquoi Parce que derrière la musique, il y a... la musique est composée de trois choses d'abord. Il y a ce qu'on appelle euh, le texte, et la mélodie qui accompagne la musique pour nous et ensuite l'esprit qui accompagne la musique. Alors musique o ezali ya nzambeté ezana esprit ali ko accompagner ya Ça peut être un esprit de démon qu'on appelle sankai, démon ya musique peut être un succès Alors, ce qui est sokki musique wana ayé un succès makase. Na démon na komboya sankai, ça permet na bateau. O bazali ko yo ka peut ko yé mbayango, bazako la adoration ya démon wana. O ça de... Alors la conséquence ezali ya libosse ça vous êtes directement connectés dans un monde qu'on appelle monde comme Papandamium. Monde il y a musique, mais dans le lieu on va bien il y a il y a il y a il y a monde il y a lieu public. Au monde à bateau va vivre à place au esali plus le barcarrefour. Place au deuxième bar rond point. Majorité à bateau ça arrive à l'Oyenge. Na na nga ma bête, naiba critique à la bande de connaisseurs. Bisous toi na matungi que tala baje na matungi. Eh matungi à la place au bord de la montagne. Poanim, point. au à la place à l'Oyenge. Victoire. Carrefour de gênes. Vous comprenez Vous comprenez. Côté Barumbu, Pemena Zandu, Ah, grand marché, monde Pandaminium. Barumbu, eh, Barumbu, t'es un marché, eh, allez-y comprendre. Vous comprenez mona. Là où il y a plein de carrefours, euh, place où ils allaient permettre le monde Pandaminium et travailler. Parce que le monde Pandaminium a fonctionné, et puis a fonctionné à peine dans le monde de la musique. Vous comprenez Alors, dès que le monde de musique, on va venir sans caille. Il y a des gens où le

Pour que la musique soit une musique, surtout une musique mondaine, mondaine et c'est ce qu'on appelle le fétiche. Alors derrière le fétiche, il y a un esprit. Donc la personne qui a une musique, c'est une personne qui est liée dans un monde, et dans ce c'est la culte d'adoration des démons. Ce qu'on appelle adorer des démons, c'est ça qu'on appelle adorer des embêtés. C'est ce qu'on Mm, tokoki koyeba ndenge nini bafo na bavrai na kati ya misi chrétienne mpo bango nyonso bazoyembela mokili lefx ele vri na msiue chrétienazoyembela ba mokiibzoyembela nzambeyembela nzambe plut voila merci mpo eh, na kestio eza estio moko kitoko omona frermoo azoyemba nakende poto ye ngai nai oyo nabota y e nabongolamotema na, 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 Pour faux. la musique chrétienne ou la musique religieuse contient que trois choses ou trois dimensions ou trois catégories. La première catégorie de la musique chrétienne, c'est ce que papa Alemoloto faisait. Adoreux Dieu. Kokumba Melanzambe à travers la musique. Koyoka la Lanzembo. ata uh, makasi esili ngai mpoeteonga naeboyemba te mpo ete nzele tondimi nioko nkolo okopesanga loboko nga na nsimba tokende mosala oyo bandi okomisanga ntino na suka mosungi nanga azali na nguya ya kokomisanga nkolo elonga nanga eza naye yesu na yo nde nabengi nzambe tata yo nde mobateli bampate yaozo yanzan... komprendre and tu sens la misike tu comprends mme lesprit ki possède la misikue et la forme ya misikue wana ezomema édification et adoration moto kitisa moto yaya ezikisa misala ya satana wana tokoti mbala moko na kati akomba La musique ouais quoi y saki mire Jericho. Donc qu'est-ce qu'on a qu'à ça louange? On commence à louer puis on combat à travers la musique. Aux autres de la catégorie de musique. Et mes la musique ils montent sur yanzambé. Elles a compris son message. Donc faire l'évangélisation. Mais comment on a qu'à ça texte musical? Bah jetoué bandi. Baluka kina kufa le long zamba bundelinga bangoko na bakosamboa. banguna nanga bakoniatama wana eza misik ya nzambe te ezali koyebisa batu ke bakonpte arande toza na yango nakorepondre a binoka na misiki mpo ngai naza artiste ookola ayebi koyemba aza na mizike yango ayekola yango abandi sikoyo balukaki ngai na ntɔngɔ baluki nga tiawa nzambe atiki nga tetii lelo oyo banguna na nga bokosambwa munguna na yo ezali le peshe oyo fo sambo eza lisumu ntano otika lisumu munguna na yo ezali lusifer munezali tatanaoamama na yo te me soki munguna ya yo elongwe masumu oyo ozosala soki munguna na yo alongwe lusifere munkomi moto oyo noaypembeinayoeodo dex balukanga na molili balukanga bamona ngai te nzabe abeta bangoae pas la de Dieu.

L'ouange n'a qu'à la musique exacte, mais c'est musique exacte. Évangélisation n'a qu'à musique la musique exacte, mais il s'agit de quelle musique Le message vrai, clair, pour sauver les âmes, c'est Le message y la réconfortation des esprits, c'est la musique. Aujourd'hui, on ne peut pas parler de la musique, soit la musique. On a besoin de consoler. Oui, c'est vrai. Aujourd'hui, et ça le roi, il y deuxième regard. Eh, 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 eh. deuxième bah regard. Eh, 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 eh. Eh, professeur. Papa. Vous avez yeah. bureau, maman. Si vous avez un deuxième regard, ok, maman, on a une vie sociale. Tu comprends que yo, bureau, Eh. Et ça, les m'a vrai. Maintenant, les conséquences, y -na -biro exaña, a l'andanger de bureau, et ça n'a pas travers la musique.

eloko oyo osalainano te o yo moto oumeli na bosantu ebanda boni okoma lisumu yaya na ngai obongi na yango te ezanga nde nameritaki pasi oyo okaskoyplase nalingaka ntango nazalaki na masumu masi yo ndimiliwa ye ozwi mpenza esika na ngai o nga mpe nakomi mosantu tika lelo nayebisa yo u tue tou pour mi eloko elobisi ndeko na nga ri papa ke josus tuo 2ou pour mwi ayei koréalize ntango azalaki nanu na ekobo yesu asamataki na la 33 na ekulusu ntango ngai elonga nazalaki na na nse ya boford nazotindika ntembo courer de jipon yesu azamataki na la 33 na ekulusu alobi elonga naa nake komata margre mabe na masumu na yo liwa mpe koya te nga mpe nakozonga te tiyo okoya na nsena ekulusu vwl lamour ya jésus christ e chanso wana tango alobi oyo sus tue to pour mo u de ler et d adore ozeli te nabongola motema ye to mpe nayeba yo nanu yesu azela te nga elonga nabongola motema tompe nayeba nao yesu ango azal nani me ntango naana mokili yesu aza nimi liwa l Ce qu'on appelle la musique de Jésus-Christ. Voilà la musique chrétienne et la musique de Dieu. La différence est dans l'adoration et la louange. Adorer, ça signifie, Kogumbama. Kogumbama, ça signifie donner les actions de grâce. Parce que l'adoration, c'est accompagné avec une offrande. Quand tu adores, il faut paix sa offrande. L'offrande par laquelle la personne qui adore Dieu a fait paix sa beauté. Voilà pourquoi on a commis dans un Koloba. Les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. La vérité de l'homme, c'est son cœur. Quand tu exposes ton cœur, tu vois, il y a des gens qui sont en train de se battre pour la musique, il y a Satan en train de se Jésus-Christ. babeti miziki ya basi na bango aoyembela mwasi na ye macie jésus ebele frère mo bolingo bo nga ye wana kuna oyo nalingaki mingi napresente bino ye wa zi nzambe wa mizikya nzambe yeoyo azongeli ngai mwasi na nga akimanga eloko ezozanga ye kaka abakisa odidiki oh, nwani honorable pacopanda

Il y a Jean-René Golo dans de go dans tout le site. la musique en zambie. le monde vas comprendre que la musique, est un commerce. Dans malongo, l'ingénieur n'a pas qu'à jouer. C'est qu'on a profité. L'industrie musicale, ça paye. Eh bien, voilà. Mais si tu fais la musique parce que tu aimes la musique, non y ça pour n'en Si tu fais la musique pour sauver les âmes,

Louer par rapport à ta question, louer veut dire qu'on pèse sa sucro en zambélimémià. Toto moul en zambé, louer. Louer, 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 jésus, louer. Ça, mon taquoi mara ko louer à une telle condition. Quand la personne reconnaît au zambasalé lié, nassine y a une gratitude. Mon ta comprendre que l'or et l'argent appartiennent à l'éternel. Non pas en zambéni, t'es n'alouéé. Donc l'homme pour louer

Mais on loue Dieu parce qu'on reconnaît quelque chose. Et ça, l'issue, il y a gratitude et il y a motonan zambi. Donc c'est un peu ça. Ah, tout comme Suka, il y a Biso. Papa est-ce que tu as un Suka, numéro de téléphone, au père, ça n'a pas tenu, bah, En tout cas, merci maman pour l'émission qui euh, tourne au sali. On a séparé parce que pas de bébé, Pourquoi est-ce qu'il faut louer et comment est-ce qu'il faut louer et comment est-ce qu'il faut adorer et pourquoi est-ce qu'il faut adorer? epui kopesa différence ya bafone a bavrai na kati ya mizike chrétienne epui conséquence ya bato babetaka mizike ya mokili na bato oyo balingaa mizike na banguba nyonso bakoke na lifelo parsee baza koadorer lesifer liloba suka ezaki bandeko bobongwana na kati ya ba eglise yo bisika bozwami na ba eglise wana bozosambela soki bozoyembela nzambe boverifie makambo oyo bozoloba elolenge boza koloba

and die jeta un regard favorable aabel et ensuite ayekota loffrande na ye zambe ntanga atalaka caye akti ca na motema mabe yangomoni rande ya aboyake yango yo mtuozya koadoe adoration eza lokola a yo si mtu ozmema rande if nzabe atala dne manière agréable eateozoya kole naoadoaoyo nakeno église yo tekokima te aeno te. élise ntango nakozonga yo yo yesu akitisanga eh. mai zelo komonanga oh. aye ah, siko tombola yawe tombola yawe balukanga na molili bakanganga bakaci bafinatobolanga misu cest pas la musique de jésus christo notre matre tal ta yoka sublime Ay, a ya papa le moloto yoka papa deningo nde yoka mama lidia yoka couple boluba ah. yoka fè mete yoa fèmete biso tokola oh, na loange peee hey. eaayeu Venez, Mathieu, 17. On se comprend. Venez, venez à moi, vous tous qui fatiguer chargés, et moi je vous donnerai du repos. L'homme se sent capable quand il chante. Il commence à dire à son Dieu.

tokomi na nsuka ya émissio na biso oyo aza na mposa na biso akontaté biso na liméro oyo évangéliste elongo apesi botikala malamu baibai